Sylvestre Ilunga Ilunkamba alobaki akokende te kolia na mesa ya bapaya nzinganzinga soki biloko bilongolami na mesa na ye. Apesaki mokanda ya botiki ebonga ya ministre wa yambo na president Felix Tshisekedi lobi kolanda motion ya censure elekisamaki mardi na Assemblee nationale. Bayike na opposition na Congo-Brazzaville baboyi kokende na maponami ma mokonzi ya mboka ya Marsa. Bakomeli president Denis Sassou Nguesso mpo na kosenga ye kotika maponami kosalama te. Kati na bango Clement Mirasa, Paulin Makaya na mokambi ya UPADES. Bakima bitumba na motango ya nkoto mingi bazwami kati na bituka ya Nord na Sud-Kivu uto mibu mibale kolanda MSF. Bakangama na mboka Katasomo mpe bazali na mpasi mingi. Ba Diables Rouges ya Congo-Brazzaville bazali kobeta match ya quart ya finale ya CHAN Cameroun 2020 na ba Aigles ya Mali na 17h ya Kinshasa mpe Brazzaville. Ba Leopards ya rdc na ba Lions Indomptables ya Cameroun na 20h. Kasi bayi rdc bazali kozela botalisi nzoto bobandelamaki nsima na 13 na basani kozwama na Covid-19.